nako senga katumbi, nako senga muzito, nako senga bemba, nako senga antipasi mbusa nyamwisi, nako senga na bino nyonsu, nako senga na fayulu. Bolingo wa Kongo ele kaibo. So botikani, obo nyebo bandawana. Ndenge toye tumba boe, toye tumba te pona miso kitoko ya moko na bino. Toye tumba pona Kongo, tala lukute bimi. Lukutana yo Felix, na nanga. Nanga lukutana yo bimi. Siko lingose se mapono mina beni na nzeni. Nanga okukanga moko suka. Nanga okosuka. Oyo meliwana, ekote mwona mongo Kongo isaka nakate. Tande konongo emulunda. Akoma koteka bandakote. Ndako ya Montfleury. Atekate. Alinga kotonga temple monene koleka Kongo kosa réconciliation na kotuna yo it Félix na bato yi DPS réconciliation Kabila Kamata Gédéon Kyungu abimisaye moto abumaka ba mafu fongola bangoli boom Félix yanola ba kongole itika neti na Gédéon Kyungu kosani otika ya tambola réconciliation yangwana Kabila Salima B abimisi moto aboma bato pe ba latisi elamba ne longi ya Kabila bana na biso ba ko betela chaka chaka bako binela ye sikayo djubo konjo bi réconciliation wana réconciliation ndoki bo konji bo lié bo djui e kangibi na mongongo e loko sele ate bo komo benga réconciliation ye makamusene abi makanisine sana bi lengi ya mokili na bi lengi na bi sengwa mokili bo petie mi solo bula mata ya chepela makambo za ko sa esute le kimu bimi sa to mi ne pas monsieur la kite yangwa jongeli tala lelo awa maman Amida, tout le monde a kaya, moi de la femme, et que le katoko est batté, à koloba, koloba, à kanae, avant d'y n'y. Yewana, ah, watoko bapostolo, moi de la femme, et toki, na maman Amida, na koumina. Andego Balandia, 3W plus clair télévision, Mbote na bino, et si kanyon se zon bino, vous avez koulan démission, na biso l'invité, ya mokolo mwale loto, pesa bambota ma elam, on a Cécile Osango, la confiance du chef Serge Katembo, vraiment maman na grâce, petite soeur, ya os Osango, le patron, ou ya botama le 1er avril, to pesio, bambota ma elam également, miroir Kamango, miroir ya bandal, on est de cœur avec vous. Mokolo mwale loto, yambi po na bino, honorable Mike Mouke, ba inkoso na ye to sola par rapport ya ba actualité politique mai mazali na politique mai makolobama mai obino ba imboka botindela ki biso penza ba message ko lobate Tatiana yambela biso honorable Mike tunela biso mituna e mbote na honorable mbote mama Tatiana Osango honorable Mike Mukeba ya yambo penza likambo yo telemisi biso makasi za likambo ya tata mokambi mwa ekolo Félix Tshisekedi toyoka kite kuna lolenge kani ba sénateur babimaki toyoka ki mbongo penza mopata solenge moko lo bake tambolaki te ba député provincial balia ki mbongo alors toyoka kite tokozela procureur alandela kasi to komi wapi na dossier yango procureur kolandela lisusu te to tata mokamwa ekolo aleve likambo yango to koyeba te zaboni mama tango Félix azwaki mokano wana eloko ya liboso na baki na bi moto ako bomisa ezali tata wana oya lingite ya dwa esika na ye Vital Kamerhe mokano wana bazwaki ezali na ndingisa ya Félix était. Oh, ba bengi, réunion inter-institutionnelle, moussa, n'angoué, zapo na ko solo la, zapo na ko zwa mikano te. Soko bo du mokano na inter-institutionnel. Eko lingui go lobate, na nzela ou ba du mokano wana, soko zali to na assemblé, to na batwa gouvernement, ba angonde ba kende kote angon na lokasa. Po constitution, eko tambo wana, oh, ba lobi, séparation de pouvoir. Tata Mokondi akoye ko pesa bato ya Assemblée nationale mitindo te bato ya Assemblée nationale bakoye ko pesa gouvernement mitindo te bato ya gouvernement bakoye ko pesa bazuze mitindo te moto na moto akosala musa na ena nzela ya mibeko oye ko mami na liboye ko mabobe ko likundi inter institutionnel ezali cadre de concertation et insinué ce soko boke boyo ka to sali kambo boye moto yo ba pesier likambo wana na moto sikaya ko kenda ko zwa yango na nzela ya mokano na lokasa na ndingisa oyo mobeko likunje pesi kamera tuti sakiye mo libaku mabe
pe na moni bato minene ba iba professeur de droit ba ko beta monoko ba ko ba te Félix elo ko sali azana ndingisa ya kusango yango lelo son asuki alongoli mokano azaki alongoli yango elo ko ni salami elo ko te libungu tulu alongoli yango pote bato FCC ba boyi yango pote kabila boyi yango toko ebisa bino toko eba bango na bilembo toko kenda malembe toko kenda lombango te ngonga ekobimisa Félix na mpoisa bande ko ide pece Félix amemi bino na motambo na libulu bofungola miso mikolone ekoleka solo ebando bima moko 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 na ko ebisa eba bomba ka solo te Félix okokosa ba imboka toko suka okosuka okotela miso sonye kosala yo na bokonji oyo ya moyibi oyo bobotoli matin faulu madidi bokonji na ye kosuka topesi yo bengonga malembe malembe kabila kubimisa ona mpoisa malembe toko kenda kubika te ikamonene boy Baimbo kabake mapono mbimbo koko solo la kabila yuka ina yu apesho bokonji bato bayebi yango ko yangana okosuka okosuka okoyoka soni toko kenda nao male malembe toko yeba yo na bilembo eko bima yango wano sukiti moko yango wane kangi yo na kingo na sina bisaki baimboka toko bimisa makambo ya kor na bango moko na moko kabila ako bomba ngote kabila yebi te to tosaki akor na bino ya kubomba ngo pona nini tobimisa ki moko tobite ya liboso na kati ya koro balobite esika nyonso feisa okende libanda ya mboka esengela mema moto kabila soko atindi bato libanda ya mboka esengela tia moto kabila na bato wana oba kokende libanda moko yango na tobimisa toko bimisa yango moko moko ba imboka bakoyeba yango okotela miswa wa na bokonjo ya lokuta toko tonga kongo na lokuta te ndakisani boko pesa bana biso ndakisani te moto ya dwa kite libungu tulu ye wanande bakotia liboso pona ko buma kongo hein boko kosa reconciliation na ko tuna yo it Félix na bato ide pesa reconciliation kabila kamata Gédéon Kyungu abimiseye moto abumaka ba ma fongola bango libum Félix yanola ba kongole etika neti na Gédéon Kyungu kosani otika ya tambola reconciliation yango ala Kabila salima B abimisi moto aboma bato pe balatisi elamba nelongi ya Kabila bana na biso ba ko betela e chaka chaka ba ko binela ye sika yo djubo konjo bi reconciliation wana reconciliation ndoki bo konji bolie bo djui e kangibio na mongongo elo ko sele ate bo ko benga ko reconciliation ba mama ba tata bana ba koko oya ba kongomani oyo ba bande ko na bango Gédéon Kyungu aboma sika na motema bako yoka ndenge nini wana reconciliation botika ko kosa ba kongomani reconciliation elingolo banano ko bongisa mabe yaki bato basema be ba pomoli mboka ba pomoli mboka ko boma ko tso bato ba boma ko tika bango batambola bo benga ngo reconciliation kongwe ko tonga mana makambo ya bongo lokuta na bino lokuta na o Félix lokuta lisitwa le bakosa ka yango te ko kanga yo ekbandi kokanga yo moke moke topesi yo mibumi bale na kwebisa ba imboka boyoka mibumi bale boko mona makambo ko bimawo. Merci beaucoup honorable Mike Mukebayi kasi likambo mosusu pe penza eko sala mwa moto pasi likambo ya profil ya premier ministre pona yo esengeli na premier ministre wa kolukate oyo to kozela azalo lenge boni mama liboso ke kamba profiti kansi se kamba Félix na moninga na eli paso o ya komi ba komi ba president mi bale nde nani Vital Kamé directeur de cabinet za kan sio mokonjaka molongo moko na ete soko Félix ya bi makamba bokondite makamba bula matali te ali mawa lokola ye bi tadwa ki bokondine na nzela ya semote ya solote yango wana nzela ya kozongisa kamera sima ezalite kamera koma lokola ye na ye libonga moko tala makambo kamera ya kosala mama moto lokwa kamera yo kweko tunga kongo na kamere ayambitana betona ma o masolo ba imboka o babenga ma lokota li français anecdote makambo kamera salaka tango buzaka te ayambi elenge moko soko ba tie tembe na ko tanga kombo elenge
elenge wana azali na mibu ya bana ya kamere ana molongo ya bana ya kamere ayambi ye bako suwa makambo kalinga ete ya asanga na bango na yente bako sola boyetaka tata mokolo kwa kamere bako suwa makambo lokola babaka na lokota efanse la bouche ne parle que de l'abondance du cœur. Makambo e bomba e tonde na motemo ye biango to ya kanango apungwe na makambo kamba mboka ebise elenge wana bi ah petit wana Moïse Mbi, azuba petit et tout ya kisasa. Tout ba ke neguise ne, tsoko ba tie, lo sambo ne ne tandwe kebo, tala ma petit et tout ba kuna, ah petit wana, akangi ma petit et tout. Tout ye moko adjubango, moko, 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 ba ko so ma kamo mboka, apumbwe. Na mwana za mibu na ya muninga na ete. Apumbwe na disola li kama mboka. Ndenga lungwe lea watanzela te pu. Oye ya kala motema na ye. Oye penja oye ya ka. Oye ya sepeka nangu. Yangwe bimi. Ah, peti wana Moise Mbia. Ah, kangiba peti tu. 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 Kumubulu. Maka posu mwela baki zate. Ebo ngoka posu yutu leka. Anekdote mosusu. Abimi na mutuka na mampinga ndenge mokonja bimaka akomia wana sima o baba inge hotel du gouvernement sima langwana Romeo Golf Isaac akoleka na ebisuyo boko de tuna bato Romeo Golf amoni mwa ya mwasi elenge kitoko na moto akokota Romeo Golf abalusi mutuka na mampinga bakoti Romeo abalusi mutuka mutuka ya bulamatari oyo kokumba na musala mi ekobeta pile on pile ba baloli mutuka ba koti Romeo Golf pona kolanda mwana mwachi wana pe ake avandi mosusu na kobate po ezama be tala moto botie na bokonji diete ya kabine makanisi na ye akama kama mosusu ya makama bula matalite ye makama senabi makanisi neza na bilengi ya mokili Nabilengi, nabisengwa mokili, bo petye misola bula matali, yachepela. Makambuwa za wako osa esute, leki mubumi sato, mi nepo misola, lakite, yangwa jongeli. Tala lelo, awa. Mama amida, tumuna kaya, amwade ya fame, kule katoko, ye bate, akoloba, akoloba, te, akana ye, avandinye. Ye wana, awa toko baposo lelo, mwade ya fame, toki na mama amida na kumina kisasa. Abengi siba mama, misuni. Ntaba, ngombe, misolo abula matari bimie bele. Kuna na komina kisata toko suano awa. Kuna bato bako bina bako sepela. Nasima mama amida. Na mama moko. Tukumitano wa dola. Tukumitano 50 dola. Na mama moko. Ah, misolo abula matari ya kongwa ya lenge. Mama amida kumo sangisa ba mama. Kolesa, komelisa, maputa, kobina. Mama moko 50 dola. Ndenge toko bano a milulu kuna ekolek. Soko to sisino na kwe biso esika ngo tokena na. Na Equinox. Na komina kisasa. Esika babenge Equinox kuna na bina yo yali. E baba kate putulu mote matera makale ko tika la kuna makale mati putulu tika nasi. Na mama mida. Yango na kwe bisa Felix. Li boso te kabila bi mise na mpoasa. Ye moko abanda ko bongisa zonga zonga na ina tata obaza na ye wana akonyo kwama pe na ko muna loko tata wana ko sango na nkopo na ko bomisa po atata wana yebite diete de kabina ti akalinzaka na lokasa te po eko ma mobeko diete de kabina za moto ko bombana moto ba mona kaete okinga mama ali moto ba mona kaete akosa musana ndako kuna ya tata moko di asuki wana. Soki akobi na tata wana oyo makanishi naeza kama kabula matari te ye makanishi ana bisengwa mokili baninga na nyoso bayebi ango makamusu na koba te to mikoto aba tata ko saba na soni makanishi na ye e akana bisengo bidenge ya mokili lokwa elenge oyo mibutu kumi bale nde ya litelelo yango moni makambo ako sala ako swane elenge pu. Ah, Moïse Mbia, kangiba petit et tout. Si quoi, y'a quoi, y'a bon, on poye, à contre, j'ai souté, nous sommes qu'est pas Moïse Mbia. Tala tata mobimba. Moutona boye, boko bongisana e Congo, boko tonga Congo bon.
tango okoloba likambo ya ministre ya yambo ele makokwa makambo na otikoloba awa Félix ana bokonji te majorité zena maboko a Kabila akosa lokolo akodondo akotia monoko ye mayele na ye koma yango wana po atalisa bato na ete Kabila moto akokonza te amona sai mangali mangali simasali kambo Kabila lobi akenda kawate na kobimisa informate tango ya bimisa ye mpe akangi alobaki yango libanda mboka takolo awa tango yake alobaki yango na kati makambo ya basena senate batia bango na libonga te wana po na kokosa bilenga IDPS batombokaki mayele na ye koma yango wana te akoti bino asai mangali lokwa ya maya moto ai matie mati te tango yakotoka okitisi yango bena sebo pu ekiti Kabila kotia moto ya lingi akotia premier ministre na ye tango yakende koyoka na Kabila na kati ya makamba yoka na wana pe na kati te akokosa banani bayimboka asi bakomi mayele miso fungwami bakotala yo Kabila kotia kolanda wana te na tunaka bato mokwa baita kati makambo ya sena te ba senate bakotia bango na libonga te bazela na tunaka bato sima na yango akosana sima na yango akosana eloko te yango leloti asaini pe sonye zanga biso na mboka hein sonye zanga biso to na mboka moko esengeli ko bongola yango awa mboko oyo moto atako sama be soka za boko ndia ko dondwa yo kate ba de komoso suto kutena bango ndia babi yo ko loba makambo a Félix osuki te Félix a komi tata mokonji soka komi tata mokonji na suki na suki nani ako sa mo sala na oya ye na bokonji oya lokuta adui ngape na ko sa mo sala na ngai lokwa mwana mboka kongomani na ko suka nani bokonji na ye wana e, yango moto ko suka ka mingi te Kabila ko suki se a wata oko kenda mabe lokwa za bokonji yo mona gamboka mbate lelo soko mwasi babali na moto mokonji libota mbaba komi ko bina ko sepela babito bongi yango wana makama mboko ata bokonji yango ya mabe moto beko dondwa bokonji bokonji oya bokonji oya bokonji ya pashi Kabila kotia moto naye akosala mangali wana Kabila suka suka kotia moto tosito yebi yenga salaka soko atie mangali te mikomi ba misato eleki simabisi Kabila te wana na saki be po yokelanga mabato ba ba pete nga moto na mokonji na saki te te pe na tangi yo botoshi te na botoshi nayo kasi sengeli te te bato ba mona te loko anga na komi mutinda mina yango mwena kosaka na Kabila be koki sika bimisa mobeko akobimisa yango soko apesi atie moto Kabila moto Kabila te tokenda te mboko kotambola te ye akobimisa bato bako kosaka bako bakai na litoi te yo balukira ni Kabila tik oko bako le Kabila Kabila moto pecho boko njoko bako le boni boko bomisa ye akobalukira Kabila ko banda akobandira wapi bato oko abso bo swina bato o ngambo na bako ba bien boko sakane akobako Kabila yo banji ko balukira moto boko nje lo kwa nje bo ke baninga ba bo swanyo bako baluke moninga na boko nje singeto ozo mampinga na maboko nayo ozo makambo te mission na maboko nayo ozo servi de renseignement maboko nayo biloko wana nyoso ya sanga ta ko bandu ba ku Kabila ako banda wapi tango ba ko bimisa awa gouvernement to ko talat nani ba ko tana makambo te mission ntoma ya finance ministre ya finance ako tana alongo wa moto banque centrale ati a moto poto ndi mate ana mission maboko mission la bule mate na maboko bato ba ko beta isolo lo kwa isola baba abi akobalukere okobalukere nzeni po ye obanji tendenga tyo wana pesho bokonja ko pesa yende joba na yo osho mikangi singa komande na ibisaka yo mama Tatiana Félix basali yengando osho mona isika ba ko mangando abomoy bakanga singa na moto bake bakangi na mokila ye akomi lokola boy mbanji boy komande ngando ba ko kumba ko kumba ah pasi ya IDPS kufi yango mokwana moninga nanga mokwa wako ebisangai abi bato ya IDPS mokwa makambo ya ba mapono mya basenate bako mokwa bakuya mabela leli abia tata ukenda tala mwana isika memi biso ake ko pesa biso na bowumbu nezi pito asi akangami akobima wana te akangami kokangama yango wana biso lamuka totika libanda
po esenge toto tika libanda po epai bako kena kabila bako kena libulu tango bako koma na suka libulu ekosenga ko bigisa mboka oyo lamuka akotelema na baimboka poto bigisa Kongo bo banja te teo toko sala toebele ko to sala te ele ko koya oyo lamuka akola mwisa Kongo boza na kimya na ko sepe na baimboka na poto nde bako telema sima matin faulu bo telemani to tambola bomoko na ko senga bakambi na biso ya lamuka nungu nungu ezali kuna botika yango botika ni yango baimboka bako taisepso nzela botika ni yango moto na moto atonga sima atia Kongo liboso soki boko teni Kongo liboso te boko kenda liboso te botika ni yango boko kenda liboso te bongai wana bokomi ko bimisa moto abangai ngai ngai wana ekobo mabiso tokenda kikoluka candidat comme candidat comme nga ko koloba te tomi tumbambe ka tomi boma po moko na biso te me ya kabila adwa bokonzi to bongo la Kongo e bongo sima na sima sima na yango moto moto bimisa bongai wana eloko wana to saki tele lona na usilité e sengeli tomi boma moko moko to tika faulu za liboso faulu pe ay ba komikitisa abanza tete za li bengai amikitsa kasi mayele wana ya candidat comme boye ba yango lona na usilité et tumbato yango eko sengate moko moko na biso andi mate amikitisa Kongo pwebika soki totie mayele wana te tokopesa kabila makasi boyo baka yango bino bakonji na biso ya mukana ko ebisa bino esengeto mi bosa na moko moko na biso tondima pona kotonga Kongo moko na biso amata tosi to mataki to matsaki faulu na ko ebisa bino lelo botika ni yaza la wana bato mosu bako mituna soko siko ye faulu akebwe ingo bate ya 2023 ya koze su kandida soko kosa mabongo ya lima bete pote Kongo bika tondi makomi kitisa toke na likambo malembe na lombango te botika baposa obwa nango ya nzoto ya moto na botika ni yango teba mona ngai tengai bo ingana kukoma tata mokondite soki Kongo keili boso moto na moto akodwe sika na ye na kuhibisa bakonji na ngai ya lamuka botika ni eloko wana oyo lo lende komiko ya okomiko talo bifaulu ya na nini nga moto na monene botika ni yango totiaki faulu esika wana pona bonene na biso moko moko tosangisa ngoto pesa faulu faulu wa monene te moto ali monene ali Kongo bakongomani topesa ki faulu bonene wana botika ya faulu bonene wana maboko na etumbana na esilite ata toko baloka toko koma plateforme politique etumbana na esilite boka ni samalamo boswa kozwa mukani baimboka bako fiako la bino baimboka baisu ba jobate yo banzi baimboka bolingo ba pesi ngo baibitina te baibitina bolinga te lo bato wana o ba pesa ki faulu bolingo baba lukela bino bolinga te boza na kimya toke na ni malembe yako wele yalite Kongo liboso sika awa toko sola to sali mibu tukumitano na libwa 5 ane 20 Kongo kenda ka liboso te likolo ya bongai ikote ngai ngai nde liboso ya bato to sala nyonso biso olelo to abakami to sala nyonso to tike ya bana biso Kongo ya sika na kosenga Katumbi na kosenga Muzito na kosenga Bemba na kosenga Antipas Mbusa ya Mwisi na kosenga na bino nyonso na kosenga na Fayulu bolingo wa Kongo ele kaliboso botikani obo bandawana ndenge toye tumba boye toye tumba te pona miso kitoko ya moko na bino toye tumba pona Kongo toani tumba pona Kongo oya ko bima ko twantsela oya ye akomiki ndela njena ye na mibuno anango na maile na mutu na ebi njela Kongo baimbo ko bomoni ba ko telema na poto na nchangu esika ba ebi njela Kongo oya ko bima njela Kongo akomi tuti sali baku bokeba oya ko bima njela ya Kongo njela ya Kongo moto tali sango moto ate to ebi yango biso nyoso oya ko bima njela Kongo akomi tuti sali baku tokotika ye oya ko banza tenga moto na monene pona nini boy akomona ta monene te Kongo moto ya monene na ba kongomani na kati bonene wana bato bato pesa ka bato bako boto la bonene wana bobeta ni tolo tokotala bino mibwe kwe
Merci beaucoup, honorable Mike Mukeba Nkoso, HM. Lelo penza esengozaki panabiso, koyamba yo pona koluka koyeba, parce que baike ba diaspora mosusu bazui penza. Bandeko balandi, ya baraka télévision aussi. Plus clair télévision tolingi bino tellement mingi le loto yamba ko na bino honorable Mike Mukeba Nkoso pona ko sombiti na makanzi par rapport à Mai Mazali ko le kanapenza na politique awa na Kinshasa honorable tokom na suka sokeza na message moko senye na opesa ba ikongomani ko le bana bangoni ba kongomani batikala ndenge bazali ndenge ba telemi banda to banda etumba le lona ko sepela Nazako mituna etumba oyo bakongomani baebiti na yango bilenge lelo bakongomani baebiti na etumba moto akosa bakongomani azalite tala likamona ko sukisa nango ndenge bokondi ya Felix et Salami Angela ya Moibi balobaki te Beni Butembo mapono mekosa mate po bako boma bato po kuna ebole zali kuna motuna mapono mekosa malobiti soko lobite moko ya yenga yango boete Na tuna mele, ma ponomina bene ko sama mokonini. Sika na tuna yo, ebole sili. Kobo mabato esili. Balobi sika ebole, ye makasi koleka. Ye makasi. Babi ekomi urgence sanitaire. Ndengo OMS alobi. Ebole ye makasi nanga. Oh, lo kuto ko suka nanga. Okuba bambo yokuna. Na mikili Amerika, jela mo. Oh, sali yeko bima. Jela yeko mona. Sika bako se ma, basa se ma polo mina beni boni. Balobi, ebola, ekomi urgence sanitaire. Ekomi na bato, koto moko, oba dwe bom, ebola. Libo suwe yaki, tuku moko mi bale misato mini. Sime, sika komi koto moko, 1000 person touche. Bato kubako kufa na na insécurité bokenge zalite bako bomaka bato banda basama ponomite lelo sika bolongola suma ponomia ngoti boku miko sese ngo boni bakata ki beni na Butembo pote batali sandenge ya koyibela motoyo maponom tala lokuta yango wana ye Felix azatata mokonji lelote na bokonjwa zwa lokuta beni Butembo oyo bakata ki po basama ponomite po bapesa ye Libonga akolobela ngote lelo bato bako kufa kuna teboswa maponomite sobo se maponi bato bako sangana boike ebole ko panda na mboka mobimba tala lokute bimi lokuta na yo Felix na nanga lokuta na yo bimi siko ngose se maponomi na beni na njani nanga okukanga moko suka nanga okosuka oyo meliwana ekote mona mongo kongo esakana kate tande konongo emulunda akoma koteka banda kote ndako ya Montfleury atekati alinga kotonga temple monene koleka kongo mobimba awa na kisasa na baba baraka nzia moko na itando kombo itando moke na yohana baba baraka ndako etika mono kwa kufungwa matetika polele esila te ekota manzanza te ekota libaya te eloko te nango kosuka bilanga wana oloni ya kakao yozela yo banji kongo na pacho tokoka tokola nango Toko nga tobo ngisa kongo yoyo kosa maponomi. Na koyoka na bokonja kabila te. Suka na yango bako pesa o bokonji. Ba pesa ndekona. Yoto ebi yango te. Senga ba pesa ndekona bokonji te. Ya gouverneur. Na moko ya bengumba. O ya ex-province oriental. Ba pimeli yote. Nano suki te. Oko suka. Ba konsi yote. Oko suka. Siko kose se maponomi na beni boni. Nanga. Yaka kwa ebisa biso. Comment un coup constitutionnel et puis ça va monter ma pona mina ben et quoi que ça m'atteint à tomber au fond. Comment le coutana yo okosuka kone inanga na la kyo yango okosuka baba yaka na mbongo ya bula matari ba djwa miso ya bula matari ba kenda le obana bango bana le kote mbongo wana banda kenda moko bana bango to na bato ati ba djwa ka miso ya bula matari na tanga mobutu batike bana bango banda Lelo kenda wapi. Nanga zana kimia. Ezali mawa. Kosuka na yo nde bandi. E bandi wana oo. Etumbo baba. Kichiri yo na mikili Amerika. Zela ngai moko. Lokuwa yo banda ete uka tanganya maponomu.
okatinga ite sika yako katanga monoko jela mikole ko ya biloko na koyela yo yo jela peso zaliwa biloko sombi sombia na ko jwaka moko moko jela okatenga mapono miti ya okatanga monoko sika yako kanga monoko yo yaka manduko tianga ebongo na vandani jelo ko yo kangai. Merci beaucoup, honorable Mike Mukeba, ina maloba na penza nde totie litono ya émission na biso l'invité ya mokolo mwalelo. Merci l'équipe technique ya 3W plus Claire Télévision na émission na biso l'invité. Abonnez-vous massivement na chaîne YouTube na biso tolingi bino mingi. Bo continuer toujours à vous abonner et merci à champion à magusho sang éternel champion Sadio Zarayo moko, ipon sec et indiscutable. Merci également honorable Seki. Je n'ai pas un mot pour la courage au bain à maman et pont sec. Merci beaucoup, champion Amagus Osango, donc aux Arayo Moro. Merci aussi à Mireille Osango of America. Merci à tout le monde, 100% Bandal, Bana Nyonso et Diaspora, na Lingibino, tellement mingi. Kasi soki nzambe azongite, biso tokuta na miko mizali koya. Merci à Popola Yombe a assuré vraiment image qui toque à l'élo et à Opi aussi pour un montage. Bino Nyonso to Lingibino. Retrouvez-nous prochainement. Bobo Tobonde Kweko Bakoreño, Mabota Mabino. Au revoir.